Ati. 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 Merci pour na sponsor na biso Seven Stars Nzao Kambulu. Sponsor moko vraiment merci pour na bino. Sponsor na biso mibale A S M C M M quoi. Merci beaucoup soutenir Evro pena banda ebandeli nde tozotambola na bino elongo. Merci. Courage. Bolanda vraiment tableau na tableau okosepela. Bayo. Ya bino ndeko ya ye lisusu. Artiste, styliste, modeliste, créateur. Moyekoli pe molakisi. Mwana oyo azali mosali pe molobi na Yawe Nzambe, yeyo. Limie Kambolo. Um bom dia a todos. Mokolo malamu na biso banso. Merci na ba abonné na biso. Merci na bandeko banso basala ba video mpo na intervention na bango. Mpe baoyo na basabone te bosabone ebele ekosala kitoko. Awawa tolobelaka tout sauf Awawa toyekolaka pe toyekwisaka. Kozape te okoye na place ya kitoko ya kolanda ba message ya bato. Lelo lokola momesano tolobaki tokozonga mpo toyeba kopesa partage oyo ezali pensee na biso na motuna ya frère na biso na mboka France Roger mpe na ndeko moko boye oyo atindela ye biso me alingaki koloba nkombo na ye te atinda biso kaka motuna na ye oyo totunaki. Alors tokobanda na motuna ya frère na biso Roger. Debat ewutaki deux semaines passées ko totuna motuna ete ke mwa okondima mwana na yo abala na mwana ex na yo. Bandeko misusu balobaki oui, bandeko misusu balobaki non. Bana mwana na yo boti ake ko kotombe kaka na famille wana alingi mwana ya ex na yo ya oyo ya ya ex na yo ya mwasi oyo ya mobali ya pareil oyo alingi abala na libota wana. Mpo na ngai lumière eza nango mabe te, eza nango mabe te ekosala mpe koto mosusu eza bien mpona opinion na nga parce que oyebi famille yango, oyebi ex na yo, ozalaki deja na relation moko na, na, na ye oyebi deja famille na bango pre mpe na koloba koto mosusu eza nango mabe te, eza bana balingani parce que libala moto aprograma yango eza Nzambe. Biso na biso tokoki koboya ekoboya lobi mpo ke azalaki na nga soki eloko moko elekaki na nga parce que soki na nga esimbaki te parce que ezalaki nango ya ngai te mais soki bana bakutani eza ndenge Nzambe a programmaki pourquoi pas babalana na bango babala basala vie na bango kotombe na ex kotombe soki oyo nalekaki kuna nazalaki eza nango na rien à voir eza nango eloko ya mabe te eza nango inceste te rien parce que nabala mwasi na ye soki nabalaka mama ya o mama o mama ya mobali o mama ya mwasi wana opa mwana na nga ke tombe oui wana nde mosengo ozala compliqué mpona deja tobalanaka tobotaka deja kuna na, na famille wana mais ntango eloko moko esalama te azalaki kaka ex nde tokolaka lelo tokomi bamikolo toboti bana bakekutana babanana namoni eloko nini ekoki koempeshe te oyo ngai comme parent naboya. Ezalaki na frère na biso Roger mpe ye abwaki motuna nyonso encore abi ke na bino bolobaki non bongo motuna ezalaki soki mwana baimpose ke balingi kaka babalana bino bapapa boreagir ndenge nini? Voilà, namoni bandeko banso bamisusu bazali trop occupé par rapport ete ba voyage, bamisusu mpe babangi mpona bamoni ndenge korépondre te peut-être, mais biso totikaka mpe bongo te, toyei kopesa biyano na biso mpo na réponse ya frère na biso Roger. Ngai nakotika babalana me motema na ngai ezala na kimia te. Ngai nakotika babalana na bango mais sauf kaka mwana akoyeba ke papa aza d'accord na libala oyo te. Nakosouhaite libala yango ekende nde na succès, efanda libela kino Kristo akozonga. Kino biso baboti tokokufa, bakunda biso, wana plaisir na nga ekokokisama. Mais for so long naza na bomoi na ba nazala kaka na ko na ba mécontent quelque part. Mais moto ayebaka lobi eza Nzambe. Oyo nga nalobi eza pensée ya moto. Na deuxième motuna na biso ezalaki ya ndeko oyo abombaki kombo, alobaki soki koya na poto ezali ngolu. Bandeko banso bayokaki motuna yango, bamisusu baza na soni ya kopesa ba video na bango, mais tolobaka ete soki oza na soni ya kosala video to koma na ba commentaire, ekosala biso kitoko makasi. Alors na motuna oyo ezalaki ya mibale oyo tolobi ke soki koya poto eza ngolu, oui, pour moi eza ngolu, eza mpenza grâce. Mpo na nini nalobi eza ngolu? Eza na baoyo balekaki biso na bamoyen koleka bapere na biso, mais basali mpe bavoyage, barefouler bango bambala ebele, mbongo ebele, bazali na opportunité ebele, bazali kuna bato basalaka na ba na ba agence ya baavion, mais epesamelaki bango te. Bakomi mpe nord, bazongisi bango na mboka diaspora. Ngai na yo tozwi ngolu selonga. Nga mpa na nga, koya poto eza ngolu. Oui, okolanda démarche, mais na sa démarche wana faut Nzambe apermettre. Point de vue na ngai, merci. Voilà, lokola momesano, na 2 jours après tokolance message oyo ezali motuna ya sika. Mpo na ngai, nasuki awa.